Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozala kana sengo kopesa bino bansango mikolo nyonso na lokota lingala na nzela Kin Live boyi malamu ba papa mama bana ya Congo démocratique bansango na mokuse yango yo 20 ans ya boloko ezali etumbu epesameli vice ministre ya hydrocarbures ya kala Moussa na tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe oyo ezalaki kolandela ye mpona kufa ya molongani na ye. Solution nyonso na likambo etali bitumba na esekolo Congo démocratique esengeli etosa souveraineté ya mboka Congo pe mindelo na yango ekosimba mate. Maloba ya ambassadeur ya Belgique accrédité na Congo démocratique sima boyamba minaye na vice gouverneur policier ya etuka ya Nord Kivu na bansango ya Masano ba supporteur ya tout puissant Mazembe na balabala pour kotelemela injustice pe discrimination ya mbulamata diekolo Congo démocratique mingi penza ya ministre ya finance po azali kopesa Mazembe ba droit na yete pona kokoba mosala na ye atako azali seul représentant ya mboka Congo démocratique na Ligue des champions ya CAF. Simako contre le vie ya Kinshasa et colère de Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hôtel sa manso tokuta na kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko de masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote lisusu bipai biso bozuli baku ya kolanda bansango ya solo na lokota lingala na zela ya Kin Live édition ya lelo ekofungwama na bansango uyu. Élection, il y a bureau définitif, il y a Assemblée nationale, commission paritaire, majorité opposition. Et si le chama na esika na plénière, il y a mercredi oyo bazali na itinda, il y a koyeba na ko statuer na oetali misala to batache na kati ya bureau définitif. La consultation ezali kokoba na tina ya bokelami ya mbula matadi ya sika mercredi oyo premier ministre Judith Suminwa Tuluka asili koyamba 7 regroupement politique kati na yango AAEC PAABG oyo bazali kopesa maboko na approche ya premier ministre oyo beti sete na likambu ya intégrité pe compétence pour ba membre ya gouvernement na ye na koki koloba boye toyaki ko dimana invitation ya maman premier ministre na biso ki si epe ke tozali disposer ya kosunga ya kosalisa na musala na ye tokende na lombangu pona totia gouvernement en place pour que lobby congolais azala pena esengo amona ke Congo ebandi ko changer ya solo yango te tolingi population lobby asepela population aponi mokonzi bomona ki bino nyonso pourcentage oyo population aponaki na mongo mokonzi kasi foto la kisaike tozali wana pona kosalela ete kosela population il faut tozongisela ye oyo apesaki tata mokonzi na biso à travers gouvernement moko oyo bato bakoki kosala basali penza bosolo pona congolais asepela yango toyaki ko répondre à l'invitation ya maman premier ministre et tolakisi tolobi ete tokosunga ye tokozala sima ye pona gouvernement na biso esala musala elongo bani pour que congolais lobi pe aseka asepela awa touti ko solola na madame la première ministre na ministre Wayambo ya République démocratique du Congo par rapport ya sortie ya gouvernement auti ko pesa biso ba critère oye bayokana kina mokonzi ya mboka po oyo ya biso nyonso surtout alingi akota na gouvernement ba critère wana biso bato ya AABG to intérioriser yango to zongi to kende ko bongisa liste na biso po to tinda par rapport ya ba critère oyo bango ba konzi ba fixer nalobaki yango na ebandeli solution nyonso na likambo etali bitumba ya este kolo Congo démocratique esengeli etosa intégrité ya mboka pe mindelo na yango ekosimba mate. Maloba ya ambassadeur ya Belgique accrédité na kolo Congo démocratique sima ya boyamba minaye na vice gouverneur policier ya etuka ya Nord Kivu. Situation sécuritaire pe humanitaire ya este kolo Congo démocratique mingi penza na etuka Nord Kivu. Nde mama na likambu esimbaki masolo kati na ambassadeur ya Belgique na ekolo Congo démocratique pe vice-gouverneur policier ya Nord Kivu général Romuald Kuka Lipopo sima ya koyoka lolenge makambo ezali kotambola na eteni oyo ya mboka Rosanne de Berderling
atalisi ete bitumba o ezali kotungisa esekolo Congo démocratique ezali kobakisa minioko na population Belgique ezali na souci ya kopesa maboko na lombangu na etuluku ya mabota o ekima bandako na bango pe bakoma kobika na pasi na bakan ya badeplace pamba te bosenga na bango ezali moko kaka bozongi ya kimia. Ambassadeur ya Belgique na ekolo Congo démocratique akobi kobakisa ete bakonzi basengeli ko dialoguer pona koluka bozongi ya kimia kasi solution nyonso esengeli eto sa souveraineté ekolo Congo démocratique elobi Rosanne de Belderling. Et je puis vous assurer que pour la Belgique, c'est aussi évidemment une priorité de voir comment on peut s'engager pour essayer d'aider à ramener la paix dans cette partie du monde qui n'a déjà que trop souffert depuis longtemps. Évidemment, dans un premier temps, la Belgique a été parmi les premiers pays à dénoncer la présence rwandaise ici, demander que les troupes rwandaises se retirent et qu'elles arrêtent aussi l'appui au groupe armé du M23. Il faut aussi qu'on retourne autour de la table, que les présidents se voient, que les autorités des différents pays se voient pour trouver ensemble une façon de régler, de ramener la paix. On sait que l'Angola fait des efforts pour essayer de trouver une solution, mais il va de soi que toute solution doit respecter la souveraineté du Congo. Il n'est pas question de revoir les frontières congolaises, mais on sait aussi que la paix ne reviendra que si on peut se mettre autour de la table. Pour nous restaurer l'autorité à l'État, Belgique a zali kopesa maboko na ekolo Congo démocratique na nzela ya coopération militaire. Pambate esengeli bitumba esila na eteni oyo population ebika na kimia tolobi Tibokoyoka. Totikala kaka na ville ya Goma wapi au commissaire ya Nations Unies aux droits de l'homme Walker azali kobika uta mardi pona komona na misu lolenge kani baimboka bazali konyokwama kolandisama na guerre d'agression Rwanda a imposé na ekolo Congo démocratique na bokomi na ye a participaki na réunion ya conseil provincial ya sécurité. Na mobembo na mboka Congo démocratique Walker Dark, au commissaire des Nations Unies à droits de l'homme, a commis la ville ya Goma na Ituka Nord Kivu, wana yeko wuta bunya na Ituka ya Ituri. Et longo na ministre ya droits humains Fabrice Mpuela, au commissaire des Nations Unies à droits de l'homme, a yeko mona na misu pasi ba imboka Congo démocratique bazali kobika kolandisama guerre d'agression ya Rwanda. Kopesaka message na population ya Est, ministre ya droits humains maître Fabrice Mpuela atalisi ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azali kotia likambo ya droit de l'homme ya ba Congolais na esika liboso. Talantina abengisi au commissaire ya Nations Unies na droit de l'homme. Le président fait de la situation des droits de l'homme des Congolais, particulièrement de ses compatriotes de l'Est, une grande préoccupation et ils doivent se calmer. Mais aussi, par ma modeste bouche, le gouvernement de la République lance un message fort à tous nos compatriotes égarés qui font le jeu des ennemis de notre pays. Notre pays doit avancer, et particulièrement à nos hommes de troupes. La discipline, c'est la mère des armées. On ne peut pas tolérer que des fils de notre pays trahissent la mère patrie pour s'allier avec les ennemis. Ngonga Mokesi Mabokiti na yena mpepo Walker Dark aibaki na ko participer na séance de travail na conseil provincial ya sécurité ou ekambamaki na vice-gouverneur policier général Romuald de Kouka Lupopo. Tolobi Tibokoyoka. Vice-ministre ya hydrocarbures ya Kalamusa Mondo asili kozala condamné na 20 ans ya boloko. Bukano ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe ezalaki kolandela ye pona kufa ya molongani na ye. Tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe o siégé na procédure ya flagrance et pesi etumbu mercredi 17 avril 2024 na vice-ministre ya hydrocarbures ya Kala Moussa Mondo ya 20 ans ya boloko pona mbeba babengi homicide intentionnel kolandisama na liwa ya mwasi na ye o azali malgache. Cadre ya PPRD oyo akangamaki po abetaki mwasi na ye nkuba o ememi ye na liwa na hôpital pambate bibotu oyo esalaki hémorragie interne. Sima ya likama communauté islamique chiite wapi azali imam elongoli Moussa Mondo epekisi ye kosalela ba insigne religieux pe kosalela ekoti ya imam apekisami lisusu
ko participer na activité organisée na conseil. Lolenge moko pe na lingomba politique na yepe perde elongo lié pour la violence faite à la femme pe mort d'homme. Liboso ya bazuzi Moussa Mondo atalisaki ete abumaki molonga ina yete kasi azalaki na cancer. Boyeba pe bosimba ete cadre ya pe perde Moussa Mondo azalaki vice-ministre ya hydrocarbures na mbulamata dia professeur Sylvestre Ilunga Ilunkamba ko banda 2019 kino 2021. Tolobi Tiboko Yoka. Na souci ya ko moderniser Société nationale ya chemin de fer ya Congo SNCC na Mukuse, administrateur ya société o ya l'État Joachim Mukwasangoy ayebaki na ko faire visiter ba investisseurs chinois pour na kotala lolenge kani ko bongisa yango. Déterminé à komema mopepe ya sika na SNCC, société ya transport o esali la kanzela ya train kasi ekota kokoso kotala ita ya mabe ya barail pe bozangi ya ba machine. Administrateur ya Société nationale ya chemin de fer ya Congo, Joachim Mukwasangoy, ayebaki na komima délégation ya ba société chinoise misato na ekolo Congo démocratique. Elongo, basilaki ko visiter siège ya SNCC na Lubumbashi na ituka ya Okatanga. Na ba investisseur chinois oyo, ba visitaki zela ya train, ba béton, ba traverse pe bongo na bongo pona komona na misu eta ya SNCC. Nakoyoka Joachim Mukwasangoy engebene vision mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nzela ya train oyo esengeli ezala moderniser pour nous faciliter transport ya ba marchandises pe ya bateau. Dans le cadre de la vision du chef de l'État, que nous puissions obtenir un meilleur rendement de ces chemins de fer qui est un outil important de l'économie du pays. Dans ce sens-là que nous avons visité les installations, les rails, les traverses, les bétons, ainsi de suite. C'était vraiment très riche parce que nous nous sommes rendus compte, ensemble avec les Chinois qui nous ont accompagnés, que notre chemin de fer doit être vraiment remis en état moderne. Parce que c'est depuis peut-être l'indépendance que cette voie est là. Délégation oye visita qui peut, usine ya production ya ba béton, pambate bozongi na yango na misala, ekopesa makoki ya kosala ba traverse ya rail. Congo démocratique. Après avoir visité la voie, nous avons proposé tout ce que nous avons comme matériel. Il y a pas mal de choses qu'il faut faire. Et ils ont proposé des pistes de sortie pour que nous puissions obtenir un meilleur rendement de cette société. Quand on parle de béton, ce n'est pas n'importe quel béton, ce sont les traversées des rails. Que nous parlons en termes techniques de bi-béton et puis monobéton, parce qu'il y a de ces territoires qui sont complètement enclavés et qui ne peuvent pas sortir de là si nous ne mettons pas des moyens. Société nationale ya chemin de fer ya Congo, ezali mutu ya makasi pona bofuluki ya économie, pe ezali kosangisa mboka kobanda Okatanga, Lualaba, Tanganyika, Olomami, Maniema, Chopo, Kasai oriental, pe Kasai occidental, sud na Nord Kivu. Boeba été délégation Oyo et Bakipe na ko visiter rivière Lubilangi pour na ko yeba kotonga barrage électrique ya moke na tina ko pesa lotiliki na été ni oya Kasai oriental. Tolobi Tiboko Yoka. Denga bongi samaki 350 kuluna basiliko kende kanyamaka CC na etuka ya Olomami pour na rééducation et formation. Basilaki ko matampepo na bokambami ya commandant ya service national général Kasongo Kabwik mardi 16 avril 2024. Mokolo moko sima kopesa bango na commandant ya service national 350 kulu na basiliko tika ingumba mokonzi Kinshasa pour na kokende centre ya rééducation et formation ya Kanyamaka CC ezomi na ituka ya Olomami na supervision ya ba généraux Kasongo Kabwik commandant ya service national pe Blaise Mbula Kilimbalimba commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa bakulu na oyo bamati mardi 16 avril 2024 na Mpepo Wuta aéroport international ya Njili pour na kokende esika bakozwa mateya pour babongwana na koyoka commandant ya service national na bokomi ya bakulu na oyo na Kanyamaka CC bakobanda mbala moko na formation te kasi basengeli kozwa rééducation to mateya bakoma bato na makanisi ya malamu pe discipliné yambo ya kotinda bango koyekola misala ndakisa maçonnerie menuiserie ferraillage agriculture pe bongo na bongo
Na présentation ya bakuluna na gouverneur Jandini Ngobila o apesaki bango na service national général Kasongo Kabwik atelsaki ete service national ezali poubelle te oyo ekoki koyamba batu banso pona koloba ete kondimama na service national esengeli pe kotosa ba critère tolobi Tibokoyoka. Kuluna ya mpaka mukolo achami maboko en pleine opération na ba policier ya Susiati ya Ngamaba we kambami na capitaine Célestin Kamongo pe Azumokano ya kotinda ye na auditorat militaire kotala makama azali kosala. Kinshasa makambo ezali kokoba kokamwisa batu. Kuluna ezali kaka affaire ya bana mikete pamba te mikolo pe bakoma kosimba machette. Ndakisa papa mukolo bozali komona achami maboko na polisi ya Susiati ya Ngamaba na commune Nsele oyo ekamba makana capitaine Célestin Kamongo akangami po azali ko terroriser population na village Mbulu elobi ba victime. Tuano samsana na ngeno kuteyana ngai na salse msala tuani msala ubaki makala to silisi totala papa mobo ya bimina basoda mibale soda moka bimina sima na biso moka bimina liboso kuna papa na yo ma liboso na biso na porte ndako papa ni biso menace biso kanisa papa na zamba ko manzoka lakini machete abomina loketo tiaba ni de bana VAR abimisi sheti abeti sungana bimiseka ngote mbelepe waza ukata na mbunu liboso ya capitaine Célestin Kamongo kuluna ya mukolo oyo andimi mabe na ye ayebi na sali mabe pona isheti olobi nini na lobi na sali mabe commandant ya Susiati ya Ngamaba capitaine Célestin Kamongo atelemeli bizaeli oyo pe alobi kuluna oyo asengeli kokende auditorat militaire. Awa tozali na ville province ya Kinshasa et pas ya général Blaise Kilimbalimba le grand baoba on a bengaka l'omniprésent précisément dans Nsele et pas colonel Justin awa na Susiati ya Ngamaba bisika ngai mai na simbi commandement papa oyo bozomona azali mona muketa za papa mukolo vraiment papa oyo a parvenu kozwa machette atia koluwe ba soda kuna na mawawa bakota na juridiction oyo ngai kuna na village moko wabengaka Mbumi babeti ba masasi tout ça bazokisi batu oyo ndeko bomuto mona na télévision tellement kakendaki na ba soda pe na yo ki aza déserteur nazo transférer na auditorat militaire. Population abengami ya collaborer na police pona kosukisa bizali mabe oyo na Kinshasa tolobi Tibokoyoka. Pona kozwa code ya déverrouillage na mambi matali ba blocage ya voyage onje asbel sesof ezali kopesa ba visa na ngonga moke pe na talo moke na moto nyonso. Kozwa visa na Kinshasa pona ko voyager na bamboka pe mikili misusu ya mindele ezali lisusu likambo ya motu pasite po sesof onje asbel ememeli biso expertise to boyebi na ye na tina ete ba blocage oyo ekangelaka biso nzela ya poto ekweya na ba service ya qualité lokola assistance visa, assistance pour l'obtention ya passeport biométrique, assurance médicale, réservation ya billet d'avion pe prise en charge, c'est sauf ONG Asbel ezali kopesa ba visa ndakisa visa d'études, visa tourisme, visa conférence pe visa soins médicaux na talo moke pour na moto nyonso o alingi ko voyager na États-Unis, Canada, ba pays à Schengen, Chypre, Biélorussie, Afrique du Sud, Maroc, Turquie, Tunisie, Japon, Dubaï pe misusu. Na $1100 ya pamba, ozwi visa pe basungi yo kino okomata na mpepo pe okoma na destination ndenge bozali komona bandeko basalaki confiance na sesof ONG Asbel tala bango wana na mboka mindele bazali kosepela basusu na Canada, basusu na États-Unis, basusu na Paris na France pe bongo na bongo. Olingi o bénéficier na ba service professionnel ya sesof ONG Asbel tozali na numéro 112 ya avenue Ngungu quartier Diallo commune ya Kinshasa référence à station Kabinda à Kinshasa. Voyager à trouver son adresse c'est sesof tolobi Tibokoyoka. Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live la vie à Kin. Kolala kolamuka quartier badarade na commune ya Nsele nyonso ekomi kokende na Libengi oyo ekabola quartier na biteni mibale awa kokatisa na ngambo mususu ezalaka bwale pona bandeko babikaka na iteni oyo ya Kinshasa kotala eta ya pont esungaka batu bamapango ebele si ezinda pe ba ekole ezwami nzinga ndakisa epe mwela
Pe Institut CCPESA ezali mosika te ya kokwea na libengi oyo. Na pasi na motema, balakisi pe bayekoli, basengi implication ya bakonzi ya l'État pour ete solution ezwama na lombango, pamba te ba effort nyonso basali esimbite. Et que nous égorgeons aussi dans les écoles, il y a peut-être nous diminuons maintenant le taux de Koulouna. Nous demandons au chef de l'État de s'impliquer dans cette situation. Nous avions essayé de s'impliquer, mettre des sacs, ça n'a pas tenu. Alors nous vous demandons de pouvoir nous aider. Kota la bois les populations ya quartier Badarade Bazali Kobika, chef du quartier adjoint Asengi Mokonzi ya Mboka, ata la pena ngambo oyo ya capitale. Toza vraiment ba difficulté makasi na quartier oyo. Tozo senga na chef de l'État, tozo senga na bakonzi. Bameka ko sunga biso. Ndenge basungaki batu oyo ya terre jaune, nde bazo sunga batu ya BAT. Batala kana biso ala badara. Tosali pe ba rapport niveau ba konzi biso likolo. Tozo mo la solution te. Tozo senga na chef de l'État ayoke la biso mawa ana quartier biso badara. Toza pena na passe. Batu bazana badara baza banyama te papa. Toza na bana bakenda ba classe na ndenga boy. Mwana soki akwe. Soki mwana akwe na libenga boy ubie muninga tindiki. Ezaka deka bo mati boy babenga bo kiti boy babenga tokosuka wapi. Toza na bana mike. Mwana ko ngulumanga alongwe ngana zo lamba na sala musala. Oyeko trouver mwana kuna awa likama ya liwana no comité ebongi koyanola na bosenga ya population ya quartier Badarade o bazali konyokwama tolobi tibo koyoka bokono ya misu na mino ekomi kozwa lobiko na bokasi ya fondation ila na nzela ya clinique ophtalmologique super optique ezwami na rond-point Kinmazir na Gombe pe na rond-point Ngaba. Eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po fondation oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o izeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozeli na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ibasa la ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi net omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali super optique ezali pe na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na deuxième niveau ya méga galerie ezwami na numéro 31 ya balabala Luambo Makiadi na commune ya Gombe référence alimentation Jojo Mart rond-point Kinmazir tozali pe na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi tiboko yoka kobembuka na mikili ya États-Unis, Canada, Europe pe bipai na bipai ekomi facile na nzela ya agence de voyage Tour du Monde service ko ezali kokoba ko faire voyager bato ndenge Noé abelelaki tango azalaki kotonga masuwa ndenge pe agence de voyage Tour du Monde service ebeleli po moto moko te aloba ete azalaki informé te pona TMS visa ezali kopesama tongo midi pokwa pamba te banganga mayele o bayebisekele ya assistance visa balalaka na TMS olingi kozwa visa ya kokende États-Unis d'Amérique, Canada, Europe na ba État Schengen, tope bamboka mususu, agence de voyage Tour du Monde service ezali disposé pour l'encocha expertise to boyebi na ye natina ete ndoto na yo akokende mikili ya poto elata nzoto na ngonga moke ozala na Kinshasa, na Lubumbashi, Goma tope bipai mususu na RDC, adresse ya kozwa visa na pete ezali se moko, agence de voyage Tour du Monde service moto akosabino tendeko
ndeko mwasi bozali komona elongo na mwana na ye babikaka na ville ya Matadi na etuka ya Congo Central. Sima ya kobebisa ngonga pe mbongo na bato ya lokuta bazwaki décision ya koya na TMS pe na ngonga moke bazwaki délivrance. Tala sourire na monoko tango bayaki ko retirer visa na tina kokende Canada. Ngulu ya kapela eliamaki bomo meseno pona kopesa Kinshasa au revoir. Lokola TMS akendaka na prise en charge na ekino na suka aibaki na ko accompagner ba lauréat na aéroport Lanjili wapi bazwaki avion ya kokende Canada na bokomi na bango pe prise en charge assurée. Tala bango wana na mboka Malili selfie eke zongi mokonzi ya visa na Kinshasa. Agence de voyage Tour du Monde Service ezali pe kosa la promotion pona baibalingi visa d'études ya Canada, États-Unis d'Amérique pe na ba pays ya Schengen na Europe ezali kopesama na $1200 ya pamba, visa touristique na $1100. Bureau ya TMS ezali na numéro 5151 ya avenue Kasavubu, quartier Matonge 1 à commune ya Kalamu. Référence Carrefour de Gênes. Tolobi Tiboko Yoka. Na bansango ya Masano, ba supporter ya tout puissant Mazembe Anglebert na balabala mercredi 17 avril 2024 oyo pona kotelemela injustice pe discrimination ya gouvernement central mingi penza ya ministre national ya finance wazali ko pesa Mazembe makokite nzoka ezali se équipe moko kaka ezali ko bundela mboka na libanda pambate ezali seule équipe na Ligue des Champions ya CAF. Trop c'est trop, bas supporter ya tout puissant Mazembe Anglebert basali marche ya protestation mercredi oyo pona kotalisa kanda na bango na mbula Matadi ekolo Congo démocratique. Batamboli ba différentes communes ya ville ya Lubumbashi na etuka ya Okatanga natina ya kobenga ministre ya finance Nicolas Kazadi o azali kokanga misolo to financement ya équipe na bango mbula misato mokoka ya kozongisa te pe Mazembe na ba droit na ye. Ba papa, ba maman, bilenge basi pe mibali, basukaki na marche na bango na assemblée provinciale ya Okatanga, wapi batikaki memo na équipe ya administration. Na kati, batelemeli injustice pe discrimination ya tout puissant Mazembe na gouvernement central. Nous, supporters et fanatiques de l'équipe du tout puissant Mazembe Anglebert, de la République démocratique du Congo, le seul club qui redore le blason du sport roi de notre cher et beau pays. Nous nous réunissons tous en ce jour, mercredi 17 avril 2024, pour exprimer notre mécontentement face au traitement dont notre équipe est victime. Ce faisant, la marche que nous organisons aujourd'hui est effectuée contre M. Nicolas Kazadi, ministre des Finances qui confond l'exercice du pouvoir en une tyrannie. Les sportifs en général, les supporters et fans du tout-puissant Mazembe désapprouvent l'attitude de M. Nicolas Kazadi de priver à Mazembe toute assistance financière de la part du gouvernement. M. Nicolas Kazadi doit savoir que le tout-puissant Mazembe est un patrimoine national, à ne pas confondre à un parti politique de l'opposition. Soki solution zoamite, ba supporter ya TP Mazembe, balaki kozonga lisusu na balabala, kino bakozwa eyano elongo bani boyeba ete TP Mazembe ezali club moko kaka ekolo Congo démocratique ezali ko participer na Ligue des Champions ya CAF. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live Suki, tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique et rédactionnelle to tondi bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Bengo botikala na kima na mbota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.